nga ya suka ezali boye parce que ngai bozambaki déjà koyé bozambaki déjà donc koyé bisa biso biso makambo loba kiti liloba nga ya suka par rapport na makambo na uti korobao liloba nga ya suka ezali na makoko na bino selo ndenge na sambi bino nde boko pesa réponse capitaine ilonga kwemba yaka pesa niko liloba nga ya suka Mokonzi lobananga suka batika ngai pona zali atwa capitaine Azibingi Justin Olobini Lobananga ya suka babie na ngai seza na TD ngai na sengi botika ngai Bua de Jean-Pierre Olobini na bambe banyoso na batina mtu na yo Je suis un peu plus de temps. Mwamba Mukanya Chant de Dieu. Dieu merci. Mon capitaine, il est venu à la souka, Zali, aussi comme il a gagné de Moussala, tout ça va piquer à Japande. Abané par Kissem Oscar, il va souka dernièrement. Dernièrement, on a souka, mon capitaine, il y a beaucoup de gens qui sont en train de se faire. Pour Misso, il y a des gens qui sont en train de se faire. Mola le trésor. Bonsoir mon capitaine, ngai mandoki na ngwite mandoki na ngweza na batayo nazaki maladi ma jamais maladi akoza na mandoki na kata opita alingi tware nza isenga ngai mandoki na ngai ebungi te nga na ebisi bino soki ebungi Tobenga na kompanyi, arme na ngai zepa kumanda kompanyi. Na pe na pesa numero mobenga yango. Matanga Momboko Kistal. Nilobana suka na ibike na kutana kina mbiskade na bumsaki na makasi na ngai mwakote. Azalaki ebele bagoto lingai manduki na ngai. Nazana posa Nazonga na raison d'être patao na ngai solution se komana na kuna suka di serafin raison lo bananga ya suka mo capitaine apesa ama ndugi na na ngoi na raison de musala masumbuko nda shiloma inosa ça Mwonzi nana kombata mena ya kikoto na eba kinde nzela te poza kimuli kinde na ikomire trufea Futu Piangu Atanas Mwazamu wa kteni Mwaka piteni na sengi bolimbi sita zoma na misala kaka Mwamba Sumaili Babu Neza Ilo bananga ya suka Mwaka piteni Isaka kusali sangai po mwae ya kubunda na bazalendo po bazaki ebelende baboto la yenga munduki po sali langa makasi po luki langa ya ta munduki na salamu salamu Mwenu Tutu Emmanuel Kiba vende Mwabaranga ya suka kukonzi mwoto kusatu na mkato salamu salamu Tuku fela kona ekolo Jaruka Toruku Saidi Ajaruba.
Ok, continue. Mon capitaine, il m'a envoyé à Souka, et ça qui volonté n'a pas été. Et ça qui a babi, moto joli, n'a pas été à Kobomayo, mon consigo de sonner pour Nangaï. Oh, il y a surtout le cas, mon consigo. Dimale Moutou Tabaye. Pas de grand volontaire, on a poussé la salle à Moussala ou la Moussa la femme. C'est Linga Nanga Maximilien. Mon capitaine, c'est Linga Fandé. Je suis en sécurité. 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 Merci beaucoup.